Nini ko? Vraiment. Ouais, ça va. Voiture esali accident. Nazolobelaka mpo na mboka na biso. Tomimona te, tomimona te biso, tomimona te ngai, ngai, ngai te. Bongai, bongai fesila. Tolobela mboka, tobunda mpo na mboka na biso. Mboka ezokende. Tonala bapoki, mboka ezokende. Mboka nani ekei te, mboka ezokende nde, ezokende na kidiba. Awa nde otu yango oyo pai Kabila, Mose Kabila ateka diamant na gouvernement, ezalaki exposé awa na otu yango oyo bozomona otu yango oyo ezalaki liboso babe yango Millennium 2000, Millennium 2000 yango oyo, Millennium 2000 yango bozomona mine ebele ebele awa baexposaka pai, baexposaka diamant Congo awa oyo batongi awa, bozomona awa diamant Congo ezalaki wana, baexposaki diamant Congo, diamant oyo Mose Kabila atekisaka, toyebi te atekaka na combien de milliards. Diamant wana, bandeko na nga, eleki motu na nga na monene. Tobanga batémoin bazali oyo aza na contact ya numero ya ndeko Inter Photo Bruce Kitoko, atuna ye. Tokanga bafoto wana, tofilma yango, toyebi te so toretrouve so bavideo wana. Na Alain Kaka auti kokufa, auti kotika biso na baperiode ya bacovid awa. Alain Kaka azalaki parmi na ndeko Jenga, Jenga ya Tottenham, ndeko Jenga, Jenga ya Tottenham azala amona diamant wana, na ndeko René Lititio, que ce nom repose en paix, atiki biso déjà il y a de cela à peu près 5 ans. Il était là aussi, tomona diamant wana, ainsi que maman Madon Sambo, mwasi ya Inter Photo Kitoko Bruce, amona diamant wana ezalaki awa na nini na otu. Diamant na etekama so na combien de milliards? Moto atekaka Mose Kabila, mbongo wana tiango wapi? Diamant ezalaki exposé na kati awa, biso tomona yango. Na koluka video wana, na tiango na bilili nyonso, ata na video wana. Alors babiloko bongo, ntango osali acte ndenge wana, eza mbongo oyo fe sunga mboka. Oteki yango, oui, mais sunga mboka. Diamant etekami na otu yango oyo, yango oyo otu yango oyo ozomona awa, bandeko na nga, otu yango oyo. Na bayo bafandi libanda, na bayo oyo bafandi en Angleterre, bayebi yango déjà. Eza ndako tomonaka mikolo na mikolo, babengi yango otu. Liboso ezalaki Millennium 2000, voyez, liboso ezalaki Millennium 2000, voyez, soki ekoma nini wana. Patrick Chiba, merci tata. Tozobunda mpo na mboka, tolobelaka mpo na mboka. Toyebi ke message oyo, par la grâce de Dieu, ekomela notre président Félix. Message ekomela ye mpona koyebisa ye ke, kotalisa ye ke bazosunga ye te na baconseil na ye. Il faut absolument rien, bazosunga ye te. So bande kosunga notre président Félix, na ndimi te akosomba bajeep ya sika, ayei lobomba yango na lupango moko boye, bapesa badéputé. Badéputé baza dia na ba 4 jeep de baparcelle na bango, olie basomba te baambulance mpona kosunga bato, santé ya bato yango te ya primordial. Mais les gens n'arrivent pas à comprendre, eza mawa trop, ouais, eza mawa. Peuple congolais aza kofa lokola ntaba. Bafulu, bafulu, bafulu eza na Congo, bafulu eza. Ça, c'est une mission ya ndeko. Et puis kokamwa, soki otali nani, Gentiny Ngobila, na pembeni na ye aza na bana poto, na pembeni na Gentiny Ngobila azali entouré na bana poto, bazali wana na kotanga nkombo te, mais boza wana. Yo vandi na poto, boyebi soin nini eza, boyebi poto kobesa entreteni me na balabala. Allez-y, bosolola na papa Gentiny, boyebisa ye ke bafulu oyo ezobebisa bato. Bato na Congo, bato bazokufa, apart kokufa, bamaladi ekomi na Congo, bato bilongo ekomi déformé. Bamaladi na Congo exista te. Ezali ntango solo ya fulu ekoti yo trop, obeli typhoïde. Typhoïde akombina na biloko ya banzinzi, batoilette, banzinzi, banini na kati ya biloko kolia, hygiène eza te. Après saleté wana, kasi so typhoïde batraite yango trop, kasi microbe wana yango ezocrée ndenge wana. Mais tozoyeba te, tozomona yango normal. Moto avimbi elongi, litama nyonso ebombe, mino etika libanda, liso ebungi. Eza maladie ya après saleté, après, pardon, typhoïde. Tellement saleté ya typhoïde eleki makasi, ekoti na nzoto, microbe wana batraite yango bakoki te. Conséquence yango wana, ezaki ndoki te. Mais ntango bozotika bafulu wana boye, eza mpo mboka esila. Et puis maladie wana na Congo bazo kotraite yango te. Ya un garçon oyo tolakisa na chaîne oyo, na Kelbul Magazine, nasi bato batalaka chaîne na bamoni garçon, baopéré ye, baréopéré ye. Toyebi te bakopasole elongi combien de fois. Bazoki kolongola yango te, bazobi yango kyste. Quel genre ya kyste? Bapesi yango bakombo ebele, bapesi maladie na kombo ebele, mais ça ne tient toujours pas. Bapesi maladie ya garçon na bakombo ebele, badocteur oyo babimisa oyo eza boye, eza boye, eza boye, mais ezosila te. Bapasoli garçon elongi combien de fois, esimba te, liso ezindi. Cause nango eza salité, fulu. Obeli typhoïde, obeli yango trop. Typhoïde typhoïde ezali nyoka, salité nde ecréaka bamitiopi na bamitiopi ya salité. Bamaki nango wana, soki eleki trop na nzoto, omeli bakisi, omeli bakisi ti oyo esili e calm down, salité etikali. Tala résultat, eza résultat bafulu yango nde bato bakomi ndenge wana. Félix, oya baconseiller na yo, Oya baconseiller, la plupart baconseiller ya Félix eza bana poto, y compris na bana Angleterre awa. Mais boyede, boyede, boyede ndeko na biso Félix. Félix amona mboka, c'est congolais, peu importe ya makambo ya o aza congolais te, aza ndambo angolais. Non, Félix, c'est congolais, hein? Du père et de mère congolais. Mais baconseiller na ye bazotravaille mabe, bazotia na erreur. Baconseiller ya Félix, vous êtes où? Bozotia président na erreur, bozopesa ye, bozoprodiguer bafaux conseil, Bafaux conseil. Na place osomba baambulance, bozosomisa ye bajeep ya luxe ya ba 55 dollars, 55 000 dollars par jeep. Bo bapesa badéputé, bozokomisa badéputé de plus en plus bandumba, bozokomisa badéputé bandumba. Oyo mboka ya koloka o nini? Mboka tobelaki oyo papa Simon Mbango alobaki ke mboka oyo lobilobi mondele akoma noir, noir akoma mondele. Wana baposo nyonso bakopola na acide na quel genre acide mpo tokoma bandundu, tokoma mindele? Papa Simon Mbango alobaki ngo na basese. Ange de Dieu, papa Simon Mbango alobaki ngo na masese, apesi ngo na masese. Peut-être tokomprendre ko malamu te. Biso tokanisa solo mpena ngai oyo nde bomoni nga noir boye, nayinda boye, ngai na noir boye, nayinda boye, ngai nakomi mondele. Bokopola ngo, kopolola o nini? Bokotiaka, bokodintisaka na tuna acide to comment? Bodisaka na tuna acide, bobimisi ngai, ale nakomi mondele. Suki kutu eza te na moto ya kovo, suki elengeli, ekomi ndeka mondele. Jamais esalamaka, jamais. Ti mokili ekesila, ti mokili ekufa, nayebi te soki Nzambe akocréer susu mokili mosusu. Toyebi te, toyebi te. Mais eloko wana esalamaka jamais. So tozeli, tokozela yango ti basuka bimesi bimi yango oyo tokufi mpe bana toboti bakoli bakufi. Botika komona jamais un noir akoma mondele. Vous voyez, esalama jamais na monde, esalama te. Noir akoma mondele te. Totikali kaka banoir, bakobo nde toza boye, totikali boye, tokochangeaka te, à moins ke bazwa biso, batia so bato na acide. Ntango ozobima boye, mitiopo na miso etikali na kati. Mais ça, c'est grave, hein? Tozo comprendre, tocomprendre te. Mboka ekufi, bato bazo bamboka wana, bato bamboka wana, bandoki ya liboso ya Congo eza badéputé na baministre na bandoki mosusu. Bagrand ndoki ya mboka na biso eza bamauvais conseiller, baconseiller ya président. Bosungi ye te. Bambiso ayaki nango, miso ayaki nango, tout na mayo wo, bosungi ye te, Bosungi ye te. Bozolia bambongo ya pamba, bafaux conseiller. Même banani, gouverneur de la ville oyo bazolekanaka wana, tout baza na bafaux conseiller. Est ce que bosolola na mokonzi? Soki ayoki bino, que Dieu soit loué. So ayoki te, gloire à Dieu, etikala ndenge wana, ainsi soit-il. Fulu ezoboma, fulu ezodéforme. Ekisa kokɔta solo ya fulu, ekisa komela basolo ya fulu wana, ekisa kolia biloko nzindi asali, basali batoilette, ecréer batyphoïde et après typhoïde. Mais baconseiller, allez-y, bosolola président, bakotisa baambulance. Jatini, na département na yo, kotisa bacar poubelle, hein? Je ne pense pas que eza mboka ezangi na Congo. Au lieu ke bambongo wana bayibaka, bambongo wana bakosala baambiance, basala bandako na poto, et puis basala balingi kosala, basaka na mbongo wana, basomela ba deuxième bureau na ba quatrième bureau, baimmeuble, au lieu kosoni bana mboka. Quel genre ya canaille? Ta bozosala eloko ya boye, bozosentir ke boza fier nango, mais Dieu va vous frapper. Qu'est-ce que vous en pensez? Dieu va vous frapper. Nzambe na kanda na ye akofrappe bino so bokosala eloko wana, bokotika bapoubelles wana, peuple congolais asouffrir na basolo, bakufa na basolo. Ekomaka bacotisation moke babengi poto awa, bosangisa mwa mbongo to nopesa famille baopérer. L'état eza wapi? Bacause ya biloko wana ezali, eza bino l'état. Vous croyez que c'est en Europe mbongo balokota yango? Non, na poto balokotaka mbongo te. C'est comme si tozo se comprendre malamu te, bozo comprendre biso malamu te. Kongo ezokende wapi jusque là? Kongo ezokende wapi? Tozo comprendre malamu te, bandeko na ngai. Nasali live na pasi, oui, na se préparer même pas, mais nasali yango pasi na kanda, mpo baoyo bazokufa na Kongo, ba bandeko na ngai, oyo bazobela na Kongo, ba bandeko na ngai. Allez-y, bolanda ndeko Eliezer, bokomona yango. Bolanda nani oyo, Kelbul Magazine, bokomona yango. Bolanda baémission ebele, bokomona biloko wana. Tomoni yango mpe na bawhatsapp awa etamboli. Bandeko, this is time, this is time. Tozoloba boye, boyoka. Oyo ayebi kaza na numéro ya ndeko na ye na Congo, bosololaka na bango, esa bango: tala ndeko, yosaka na gouvernement, yo oza ministre to oza député, please bosunga, mpo kanda Nzambe kala te, Nzambe azobanda kofrappe. Même babarrière batie, babarrière batie après 22 heures, moto abima te. Mais bino ti ba 1 heure du matin, bajeep bozoleka, moto asala eloko eza te, mpo bino makasi maleka, makasi baleka, makasi baleka. Peuple congolais akomi condamné ya kobomama na ndako oyo. Peuple oyo azalaki ba 2 heures, 3 heures, ake kobina nini, tia mbongo, akende tia mbongo quelque part, 2 heures, 3 heures, aza na mai eliki, ake kobina nde tia mbongo. Ntango azonga ndako boye, stress esili. Malgré à l'époque Mobutu mpe mpasi ezalaki, mais peuple était libre. Mais le peuple akomi condamné, peuple akomi lokola peuple akomi lokola un prisonnier. Transport eza te, eloko eza te, kobeta makolo koluka Kasavu bopoke na Ingasani, akóma na Masina déjà 22 heures ebeti. En avançant vers Kingasani, bakangi ye, balie ye nini, soki 10 000 francs. Mawa eza te. Mpo nini mawa esili na mitema ya bato? Tokosuka wapi? O Nzambe asengi tolingana, o Nzambe asengi toyokana ye bongo, bamokili bayeba tozali ya papa. Nayebi quand même, nayebi quand même, c'est l'effort. Baconseiller ya président Félix, s'il vous plaît, so boyoka te, Dieu va vous frapper. This is time, s'il vous plaît. Papa mokonzi aza litoyi na bino, litoyi na biso. Biso toyebani te, mais papa mokonzi azali litoyi na bino. Oyo bino bokoyebisa ye, so examine yango, yango azosalaka. Bosunga pa mokonzi. Bajeep ya badéputé, bopesa bango te. Bajeep ya badéputé, bopesa te. Borevendre bajeep wana, boka bato ya jeep wana, bokota na maison bongo na Congo, borevendre bajeep wana. Mbongo wana, s'il vous plaît, bosomba baambulance. S'il vous plaît, bosomba baambulance, esunga peuple congolais oyo aza kosouffrir butu moi. Tala bade na balabala, bomona bina boye, motu atutaki depuis lobi, kaka elekaki, etuti mutu, moto wana akweyi pene bakadam, batika ye wana, indigène ekosa moto, batiki ye wana, bakolongola ebembe après 2 jours, mpo ambulance eza te. Mais baambulance privé oyo ya kozwa, baambulance privé oyo ya kozwaka badei ezali te. Bongo ambulance bamaladi eza te. Tata mokonzi, teka bacar wana. Nazali mwana Kongo, nazali mwana Kongo, nazali moko ya mwana Kongo, mwana bamboma, nazali mwana Kongo, ouais, nazali mwana Kongo. Teka bajeep wana, kamata mbongo wana, soma baambulance, kotisa yango na nini, na kotisa yango na bopito, boréfectionne bopito lokola bakango kolo. Dialyse etikaka na de, etikaka na dialyse, machine ya dialyse etikaka na de nini, na des hôpitaux kaka kokolo na soki hôpital nango ni wana, so Ngaliema. Mais hôpital ya Mama Yemo, dialyse eza te. Nayebi te so bakoti yango, toyebi te so ekoti, mais totiki yango te. Ngai nayebi te, Congo totiki machine ya dialyse eza te, vous voyez? Mais bajeep ezobima, oyo ezali modèle ya kane ya ndenge nini? Bokamata décision ya député akoti dossier ya nini, ya dossier ya bamama dot, bolongola, bobwaka yango, ezaka ata ntina. Donc mpo na ye, esprit na ye, so azalaki chef coutumier, eloko ayeli, eloko ayeli mosala yango wana, dossier ya 500 $ mpo babala mwana. Na ndimi, tala, mwana mwasi fosa motema mabe mpo mosala ya ndenge wana. Donc loi oyo amoni kaka abimela yango wana. Donc et puis bo remarquer, bandaka akotika loi wana ke 500 $ mpona kobala mwana motu, abimi mbala moko ntina baréseaux sociaux komi ye na ye bakomosala émission. Mais on en a même pas besoin. Bokamata bapapier akoti wana, bokamata bapapier akotisi, bosali yango dossier, botiongo na kati ya dossier, bopesi ye, besi kende kopesa yango, kende kopesa bandeko na yo. C'est pas normal. Makambo bakutima bato etali yo te. Yo député, bobunda na makambo libuma peuple d'abord, libuma peuple d'abord. Peuple a besoin de vivre mieux d'abord, d'abord vie sociale ya peuple d'abord. Dossier ya transport jusque là eza nano, dossier ya transport jusque là eza mabe. Vie sociale ya peuple congolais eza mabe, makambo tout eza mabe, basoins médicaux ya peuple congolais eza mabe. Kisi baotekela peuple congolais eza bakisi mabe, ezuta Angola, bakisi mabe, ça tue. Masanga peuple congolais azomelaka, masanga ezoboma, ezota Angola, masanga ya mabe. Mais botelemela mabe, biloko ozoswade, botelemela yango. Congolais soki ale bien, ameli bien, aza na momi na ye na palais, obien babala te, aza na chéri quelque part, ntango azoka palais boye, no stress. Bino kasi congolais kolanda mama gouvernement. Ngai oyo nazobelela oyo eza te so mpo na nzala, naliaka bien, mais tozobela mpona souci ya bandeko na so batika na Congo. Ndeko na ngai Mongala, ndeko na ngai Mokongo, ndeko na ngai Moyombe, ndeko na ngai nini Motetela, ndeko na ngai ekolo sokolo, bandeko na biso ekolo tout, ndeko na ngai Moyadi, ndeko na ngai Mombala, ndeko na ngai o Mosonge, o Mopende, o Pygmée, soki na ndenge nini, baza bandeko na biso. Alors nous sommes en train de faire ça mpo bandeko na biso bazala bien. Ngai so na bino nakoya Congo te, naodeye na Poto, naodeye na Poto, naodeye na Poto. Naliaka kaka, nazalaka bien, nazalaka mituka na nga, naliaka bien, nasombaka elamba na nga, ti mokolo na kokufa na kozala bien. Mais tozosala eloko oyo mpo na souci ya bino, bandeko na biso boza na Congo. Ouais, bosenga baposte ya députation, bosenga baposte ya ministère, bozwi baposte na ndenge nyonso tout, mais allez-y, bosunga peuple, bokotisa idée, bokotisa makanisi malamu na kati ya gouvernement mpo esunga peuple congolais. Et puis arrêtez de voler, bosala mabe, arrêtez de voler. Bozoyiba trop, bozoyiba na désordre. To bozosala yango na caisse ya l'État, mbongo ezotikala moke. Vous croyez que so bozoyiba ale, mbongo ezobakisa magiquement? Non, bozoyiba trésor ya l'État. Bandako ya Gombe nyonso, bandako ya Gombe presque esili na kotekisa. Na nazotekisa patrimoine ya l'État, eza patrimoine ya l'État. Epai ezaki bato baza na pouvoir, bakopesa bandako oyo bavandi, so balongo ya bandeko so baremplace wana, eza esika mosala. Mais c'est vendu par qui? Bolingi kodénoncer bato bateki bandako wana te, etikeli kaka na persi ndenge wana. Naloba na émission moko boye, so tata mokonzi, tata nani, le feu maréchal alamuki lelo, akolela lokola mwana moke. Bomoni bana mike oyo, bana mike, bana 2 ans, so opimile mika te. Maréchal Mobutu so alamuki, ye mena akolela lokola mwana moke. Ekosa sisi bangalele menaka. Mais Congo ezalaki boye te. Nzambe na Congo, nini na Congo, nini na Congo oyo bareligieux bazozelaki lobi lobi tokóma mindele, tolonga banoir, tokóma mindele. Toyebi te soki eza par moyen ya kodindisa biso na tona sud. Ntango kobima boye, poso mwindu elongwe, lokola nga boye, grand noir, poso noir, poso mwindu elongwe mbala moko, pa nakomi jaunâtre, mondele. Ale mayele ya mondele asalaka motuka, na ozongo wapi? Na ozongo wapi mayele mondele asala motuka? Batika na tona biboye mondele, mayele mondele asala motuka, na ozongo wapi? Totikala, tovanda na biso. Mondele aza mondele, moyindo aza moyindo. Oyo mondele asali, moyindo atoki kosala yango te ti mokili esila. Afrique Sud batonga yango wana, eza mondele. Moyindo asala eloko te na Afrique Sud. Na Afrique Sud, moyindo noir atia ata brique te. Ti mondele azosala, ti mondele azotonga Afrique du Sud, noir azalaka d'esclave. Basi d'Afrique bazalaki esclave, bapasse période ya apartheid, bapasse période apartheid durant long time, durant longtemps. Basudaf bapasse période ya apartheid. Batongi Afrique du Sud te. Moto atongi Afrique du Sud de A à Z, moto atongi de A à Z eza mondele. Bakwazulu Natal, banini, bavillage zulu, banini, banini, so nini bawana to omoni bakwazulu, biloko nyonso na babiso bamboka mosusu wana etongami, bamboka bangosa, bainkata, bamboka wana etongami na bango moko. Azwi brique, atie mabele boye, atongi ndako, atie banianga, ndele ekomi batole. Mais baimmeuble ozomona tu wana oyo Ponte City, immeuble ya Ponte City oyo eza mieux connu na communauté na biso, c'est la Ponte City. Ponte City, baimmeuble tout etongami na Afrique du Sud, mundele moto asali yango. C'est la raison pour laquelle ti lelo mundele alingi olongwa te na banque. Bamanager ya babanque bamindele, rare omona noir. Kende na niveau ya police, mundele moto azo manager la police, c'est pas noir. Ti lelo na Afrique du Sud ezali. Boyebisaka mboka lisusu banoir, tokotikala banoir, tokodaye banoir. Noir akoma mondele ti mokili ekufa azali te. Oyo azalaka lobi akoma mondele, mayele akoma mondele lobi, aluka akende na Nigeria, badesi na tona sidi so abimi boye mondele. Zwa siko mayele ya mondele, asala motuka, akotisa motu, totala. Eza kindoki moko Nzambe apesa bango, batikala nango na mayele, babakisa ya classe na kindoki wana. Mindele akoma kotonga baimmeuble, mindele akoma na niveau oyo. Noir otikala noir ti mokili ekufa, noir otikala noir ti mokili edaye, noir atikali noir, mondele atikali mondele. Mpe mayele ya mondele etika mayele ya mondele, ya moyindo ya moyindo. Merci bandeko na ngai. Na kosuka wana, nabonaki molai mingi. Nasali live oyo te mpona nakisa elongi oyo ya bien te, mais eza mpasi mpona Congo. Elelo ma ya misu, bandeko bazotravaille na nzinga-nzinga ya nini, ya Ngobila, please bosunga ye. Ngobila, c'est notre frère à nous, nous l'aimons beaucoup. Bosunga ye, papa Ngobila, please. Senga mbongo soki mbongo eza te, c'est ton travail. Senga mbongo na gouvernement, bapesa mbongo, kotisa bacar poubelle enettoyer Kinshasa. Pesa un bon résultat na eloko ozosala, hein? Pesa un bon résultat na eloko ozosala, hein? Ouais, Fly Malonda, Fly Malonda, merci tata, nasepeli. Fly Malonda, nasepeli. Manix masalaka bomwana, nasepeli. Tolele mikata ensemble na Afipot. Fulgence Malonda, nasepeli. Afipot na mosika, Switzerland, nalingi bino trop, bandeko ya bandeko nanga vraiment ya palais. Merci beaucoup. Nakomi na suka. Baconseiller président, botelema, boaider président, bosola na ye. Biso tokomonaka ye te, tokomonaka ye te. Bosola na ye, bosola na ye, ateka bamituka wana asombi, bajeep wana ateka yango. Bosunga bango na conseil, makambo wana esila. Bajeep wana etekama, bosomba ambulance. So ambulance te, bosomba bacar nini ya bacar nini ya anti incendie. Bandako ezosika na Congo trop mpona courant ya mabe, mpona mosala mabe ya SNEL. Bandako ezosika, tozobelela yango butu moi. Bajeep wana etekama, peu importe, on en a même pas besoin. Député na député, soma jeep na ndenge na yo, le reste etali biso te. Député otonga immeuble na moko moyibi, bakokanga yo, bakokanga yo. Donc peuple congolais, totelema, totika mamba basemoule na misuni na basauce, ventre vimbi, na beti boki, na ti makolo ya mesa, nalali pongi mabe. Lobi bakosutuka boye, ozangi mabele awa mpe na poto, bazotia pression, bima, zonga na mboka na yo. Voyez, bozotalaka yango partout, bagilets botala partout. Racisme eza kotelema, eza kotelema, eza egi. Yo okimela wapi, n'est-ce pas? Na mabele na yo. Soki na mitala minute oyo toza na poto, ti tokende Kongo, ti tozokoka te. Awa makambo ezomarche te, na Kongo makambo emarche te. Ngai na mituna ye question: sikoyo nakima, natelema dans le vide, ndenge nakolala dans le vide, mpe nasala nini? Mpo tolingi mboka na biso trop, mais makambo ezomarche te. Okimela wapi? Mais awa tozocraquer, awa tocraquer. Nous sommes habitués okende mboka na biso. Tala ke mboka na ngai, naza bien, na se retrouver, namoni bandeko na ngai, namoni bamasa na ngai, namoni nini, nake mwa makele bar, mokele par mwa makele ekota matoi, oke église boye, obondeli Nzambe, omoni bato, nayembeli Nzambe, nakumisi, nazoki ndako, na sentir bien. Mais ici tosala nini? Bamitu ecraquer to bamitu eza kopéter, bacondition komi ebele. Ici à l'Angleterre, mpo bima ezalaki 1750, mais nde toloba boye, deso biso ebimi ke bazobakisa 500 livre likolo ya 2000, babakisa 500 livre likolo ya 1750. Donc tondo kofuta une affaire de 2000, si je me trompe pas, bandeko bosala calcul, je crois 2300. 2300 livres garantie oyo opesa na gouvernement mpo yo okende Congo. Vous voyez, ogarantir bango, okei, ntango ozosoka boye, mbongo wana bandi kokata yo na salaire na yo, okofuta mbongo wana, voulu pas, même après 10 ans, 15 ans, mbongo wana ofuta. Odaye kutu bazopesa ta te, so osala da mbongo wana ekende. Vous voyez, sikoyo toloba nini? Toza à l'aise na Poto, toza na besoin kozonga na mboka na biso, mais kuna mpe na mboka yango sikoyo ça ne marche pas. Tala bakonti batie na mboka wana, tala bakonti batie na Congo, on ne peut pas accepter. Bakonti batie kuna, ngai nakona na 22 heures, ngai bokoti nga na lopango 22 heures, ngai aza motambola pipa fo 22 heures wana, ngai naza libanda, naza libanda, nazotala bato, nafo natala bato, natambola. Boyebi Congo, mpona kotala bato, mpona kovisite deux ou trois familles, ekozwa journée mobimba. Nazonga ndenge nini? Tokomi baprisonnier na Poto. Kolonga kaka, kolonga Angleterre okende France ekomi pasi, Angleterre okende Belgique ekomi boye. Ngai naza na bamisala libanda, naza na bamisala fo na esala libanda na métier na ngai, na mosala na ngai. Voye, naza na mosala kosala libanda, mais nazokoka te. Nakokende ndenge nini? Bakontinue makasi, ezosenga mpo kati olongwa na mboka, okende oyo, nakende Belgique, nakende France, bongisa attestation, donc salisa attestation de décès ya lokuta mpo kati ya ngambo awa. So okende Kongo, batuna yo, faut pesa raison moko eza valable mpo olongwa okende Kongo. Valable na kopesa, na kobenga Kongo na bosalaka attestation de décès ya lokuta, bofete kaka nani nani, bofete soit koko moko daye. So eye boye, na opesi yango, osombi mingi, bazoperdre babillet na bango na aéroport, akomi boye, akovoyage te, bazongisi ye, bayebisi raison moko valable eza te, ovoyage, zonga na yo. Bandeko, tocomprendre eloko wana. Soki tokobunda mpo na mboka na biso te, awa tokobela maboma, awa mitu ekebeba, bana, racisme eza makasi, ozotambola ozobanga, oza mal à l'aise, milieu oyo eza isolé, okute na mondele, mondele mpena atambola bambwa, bambwa oyo ya nini, bambwa biloko mabe wana, okute nde boye, atikili yo mbwa. Tomona yango, ngai namoni yango na parc, ngai napesa ngai tula mwisi azazala, ngai napesa mondele, atikili noir, mondele atikili noir mbwa. Heureusement bagangi, mbwa bangi, barécupéré mbwa na chaîne na singa. Mbwa alingaka dévorer noir wana ndenge osala te. Ngai na ngai benga ngai biso na ye mbwa wana, talaka fasa mbwa ngabi, ngai mpe ngai tula mwisi azalaka, napesa jo, natikala wana jo, ntango bakangi mbwa boye, jo apesa susu. Racisme ezalaki. Pourquoi pas tobunda mpona tobundela mboka na biso? Si ça ne tient pas ici, on rentre chez nous. Si ça ne tient pas ici, on rentre chez nous. Mais chez nous yango sikoyo makambo malulu eza te. Bana Poto bazokende, bazoboma bango, réseau azobona bango, ezobala te, bazokufa ndenge nini? Biloko esalama nanu te. Biso tose contrôlaka bien, mais okomi na Congo boye, okomi na Congo boye, baanticorps na biso eleki baanticorps ya bana Congo to bacongolais, baanticorps biso eleki ya bandeko na biso baza na Congo. Mais okomi na Congo boye, mwana moto ayebi na Congo, aye na mission ya kobimisa conteneur na ye, même pas 3 semaines babomi ye. Na Angleterre tokufeli combien de personnes na Congo oyo bake na mission de service, ake mpo na business moko songolo? Voyez, mais personne n'en parle, b personne n'en parle, donc moto tout bouche bée, tovandi nie. Tokoloba, si vous allez tuer, allez-y, tuez tout le monde. Nakende kochite. Merci mingi na Lamano Didio, I know you're watching me, God bless you. Merci mingi. Nasala émission oyo, nakozongela so émission mosusu, nakosala émission mosusu, nakolobela mpona mboka na ngai. Plus jamais avec bamboka tozali oyo, toyebi lobi ndenge ezala te. Lobi après demain toyesaka tozonga. Papa tu otune boye, papa ndenge nini? Ah, ngai na baye nanga mikili, ngai na boni fo nazonga nanga mikili, nazonga nanga Congo. Eza na mboka oyo eza mpe na 20% bosepeli, bovanda na mboka oyo, botikala awa ti bakokunda bino awa. Mais eza na 80% congolais oyo toza awa, esprit na biso eza libanda na Congo. Tozobule, tozonga mboka na biso, tofanda biso. Mboka na yo eza mboka na yo, ndeko na nga Angolais, mboka na yo Angolais ezali mboka na yo, okonéglige yango te. Congolais ya Kinshasa ndenge moko, mboka na yo eza mboka na yo, mboka na nga eza mboka na nga, nakonéglige te. Brazzaville, bonéglige bamboka na bino te, c'est très important. O Malawi, o nini, o nini te, mabele na biso eza mabele na biso. Nous sommes des Africains, faut to respecter mabele na biso. Mabele na biso eza mabele na biso. Toti koloba nga na kodaye na nga awa, so bino kokende koboke, non, c'est pas normal, c'est pas normal. Odaye na yo awa te, mabele eza mabele, tonéglige mabele na biso te, mabele eza talo. Nakende kochite. Nazongi lisusu, merci mingi na mama Rit Chondo na ntango moke ozwi ya kolanda ngai. Naza meilleur te, naza mpe journaliste te, mais nazaka motu nazolobela mboka mpo l'intérêt pays, mpo pays na biso ezwaka même mwa ezwa force. Basali, bato bazotambola mpe na Congo, ezala badéputé, ezala banini, on a peur de personne. Souci ezali tobeta mbela mpo batambola malamu, bayebaki lobi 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 biso tozonga mboka na biso. Bana na biso oyo bakokita na mboka, bana na biso bakozwa baposte, badéputation wana bakokota yango. Bana na biso bakokotaka baplace wana, ezala baministère, bana na biso bakokotaka yango. Bango bakolongwaka mpo bana biso babata morale. Nyonso bomona wapi mwana akimi classe, oyebisi ye no nde ozokende boye, nde nazokende tikuba na classe, nazokosaka elobi oyaki te parce que oza malade. Mwana bandi kolela, mwana boyi okosa. Boyebi, boza bana poto, boyebi mwana bandi akimi classe, nazokende tika mwana classe, nasi no princess, don't worry, I know what I'm gonna tell you, your head teacher. Let me speak to you. Let me speak to him. Yeah, you just calm down. He said, "Daddy, wow, what you gonna tell my head teacher?" I said, "I'm gonna tell him that yesterday you couldn't attend the school because you couldn't attend it because you wasn't well. You was sick." Yes. Mwana bandi kolela boyi. Mwana mabekele akosa. Mwana bi ma misu. I said, "Mais I no, I will tell her that I was tired." Non, il que nayaki fatigué, yango nayaki classe lobi te. Tala bato babongi na gouvernement, bango wana morale evanda. Mwana wana aboyi lokuta. Bana biso baboyi lokuta. Tala bato babongi na gouvernement, bango wana. Ozosa mwana kosa na ekole ke lobi ayeki classe te parce azali sentir malamu te. Mwana bi te, nakoyebisa bango ke nazalaki fatigué. Ngabi te, bakotio absent malamu. Yebisa bango ke non, yo sentiki malamu te, lobi okoya classe te, bakotio absent te. Mwana bandi kolela, ye besoin eza kaka non, besoin eza nini? Oloba vérité ke non, tozwaki ntango otika na classe te. Donc voilà mpe bato bakotravaille na gouvernement, bango wana baza mayele, lokuta eza te. Mais kota gouvernement Congo, lokuta na lokuta, lokuta, moyibi, kindumba, kindoki, lukoso ekomi 5. Kindoki sikoyo nde motema mabe. Les ministres na banini, motema. Mais tala, avant baya na pouvoir, bambango bakimaki, miso bakoti bandaka bamandona, bandaka banganga, basimbi ya ndenge na ndenge mpo ya koma député, akoma boye, azwa na ye. Azali na coupe, asali te na quartier nde bamonaki na coupe na singlet na coin. Ntango azwi kaka mi député, costume asika, bacostume ya nini ya Ngwanzu ebandi. Député, garde robe plein na bacostume ya Ngwanzu na suki ya Turquie, Plein na bacostume ya Ngwanzu na ya Turquie, plein na kati ya garde robe. Chaque jour, chaque matin, costume abimi boye, même pas un bonjour na bavoisin. Esa azwi ari moto apasi lokola ngai, azwi costume. Ngai moto apasi, oui, mais tala, naza bien na poto awa, nakosomela ma ndenge nyonso nalingi. Oyo voyage, nasombi kaka moko, ata nde moko esiki. Mais bango akoma soki moto abidi Turquie, auti wapi ye? Bayebi bato, bamama bakendaka Turquie, bachine, bayebi na code. Ntango azokoma na Kini boye, réservé 5 costume, abeli député, atiki ayebi kaka na fin ya mois, ntango député ba 6500 $ ezoleka, balibere ye nyongo na ye, makambo esili. Peuple congolais alala nzala, voisin na ye azanga mai ya komela, nzala, nzala. Député, makambo soni bosala mboka oyo. Mais Dieu va vous frapper. Nzambe akobeta bino, kosakana te. D'ailleurs kuta bandi akobeta bino, azobeta bino. Bozolia bien, bozomela bien, bolala baproduit kitoko, toute l'étendue ya Kinshasa bamomi na bino, mais bozokufa kaka. Yango olobaki boza bino meilleur te. So bosala bolamu, Nzambe aprotéger bino, comme ndeko Eliezer. Que Dieu te bénisse, mon frère Eliezer Tambwe. Bolamu ozosala, Nzambe azomona, Nzambe abénir yo, Nzambe akotika yo te. Oza mpena béni. Ata bato bafingi yo, balobi n'importe quoi mpo na yo, kokipe bango te. Pesa moto moko esengo. Système tosala yango wana, ngai nasalaka yango déjà na mbongo na ngai moko, na mbongo ya moyibi te, mpo nasalaka moyibi te. Na mbongo na ngai motoki, nauti mosala, ouais, appareil na ngai oyo, nauti mosala, j'ai mon sac avec moi ici, bomona na parapluie, je vais du travail, vous voyez, nauti kosala, ngai nauti mosala na sac oyo, na poli mvula, na parapluie, vous voyez ici, nauti mosala, nauti mosala. Hier j'ai travaillé, lelo nasali, mais mbongo nazwi eza en mission. Mbongo bafuti nga eza mission. Ngai nalingaka polele polele, nakobomba te, nabombaka te mpona koencourage bandeko ya ngai. Voye, nauti mosala, enveloppe na ngai yango bapesi ngai, oyo eza avance, bapesi ngai mbongo, nakofungola soki olingi enveloppe yango oyo. Voyez là, voyez, c'est ça. Voyez, nauti mosala, mais nazo planifie, nauti mosala, oui, nazo planifie ke nde nazokotisa mwa 100 livres, mwa 150 livres, nakosunga na fin ya mwa, nakosunga ndenge nini. Ça y est là, l'argent est là, vous voyez, apeka mwa 100, n'est-ce pas? Nakokosa te, nakamoto polele. Voyez, bapesaka avance ya mbongo oyo moke, bapesaka oyo nala ntina ya million te, moke oyo nakosala nini? Nazo réserve ndambu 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 ndambu. Na fin ya mwa oyo nakotisi loso, nakoti babido mafuta ndambu, nakoti mwa batomate, napesi moto esengo, napesi, nakoka koaider quartier momba te, napesi nefisi ata 20 personnes oyo nabengisi wana, botala famille nini oyo ezosouffrir, famille boye baya, eza te bandeko na ngai, rien, bato nayebi te, boluka famille boye baye, botike boye, natindaka bato, naza babokose na ngai, bake batike batike batike. En tout cas papa tomoni, dadi tomoni famille moko boye, en tout cas passe osakana te, kolia passe, bango nyonso passe, bopesango baya dimanche. Nasalaka yango soki molili, nasalaka yango mingi, moki oyo nazozwa oyo nazokabula, nazwi, natie ndambo na poche, ndambo natie pembeni, nakosomba basaki ya loso, nasombi bahuile, babido bahuile ya ata 5 litres, natie wana, nasombi bato, natie chaque famille soki eye saki ya loso yango oyo, saki ya loso yango oyo ya 26 et 22 dollars, 22 dollars si je ne trompe pas, bino mafuta, moma nzeta tomate ata 5, bokende kosala ata soki bulolai, soki bulai, bosali loso, botie tomate, botie mafuta, journée eleki, Nzambe akopambola yo. Olie nakende koyiba, nayiba, nakende ambiance, nakende koluka basi na babon marché, baministre bakomaka babon marché. Ndeko lese, Nzambe apambola yo na les autres bazosala yango, na oyo basala, na oyo basala en Angleterre, na France, na Allemagne, partout, Italie, Suisse, tout oyo bazosala bongo, bapesa bato esengo, ata bato mibale, misato, ozopesa esengo, Nzambe akopambola yo, akobénir yo davantage. Tu travailles peu, tu gagnes beaucoup. Salaire na yo, omona salaire na yo eza nango natiaka lokola na biso awa bafutako 400 livres na bato à travers moi, mon travail est là, ça est là. Nakosala un mois mosala eza te, je reste moi, navandi na ndako, naotala Nzambe. So nazwi, nabandi koplanifie moke ozwi wana, omona salaire ekoti nango, admettons 400 livres, 400 ekoti na 400 wana, ndeko na ngai, osentir osali makambo minene koleka mbongo ozwi, ozokama: ah, mais nasengi na mbongo naki na 400 livres, mais nakomi na niveau ndenge nini? C'est ça, c'est Dieu. Voilà comment Dieu bénit, voilà comment il bénit. Mbongo ewuta likolo te, ekwei na se pu, olokoti yango, ai Nzambe, Nzambe merci, Nzambe akoselinga mbongo te. Nzambe akopambola na oyo oza nango, akobakisa likolo oyo okoyeba te, okosentir oyo na baaction. Nous, on gardait l'argent des banques, mais tokoyeba na travers baaction. Naotia mbongo na banque, naokama banque efutaka metira bien boye ndenge nini? C'est Dieu, ça, c'est pas la magie, c'est ça, c'est Dieu. Mais beaucoup de gens ne comprennent pas cela. Ameki, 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 amona eloko te bia lokuta. La moi ne tombe pas du ciel, ça va tomber comme ça, l'argent, un paquet d'argent, ça tombe, ça tombe ici, ici bas, et puis tu ramasses. Non, Dieu a bénir à travers salaire yozo sala, ozozwa, a bénir na kati. Donc ba ministre na biso, bokeba, Nzambe akofrappe bino na oyo bozosala na badéputé et puis baconseiller ya papa Félix, notre président. Nous t'aimons bien. Baconseiller na yo bazotravaille mabe, ça c'est eza makambo babomba te, po bientôt makambo ezosila. Baconseiller no bazoaide yo, bazosunga yo te. S'il faut faire un emergency ya koluka baconseiller mosusu, tu le fais. Bazoaide yo te, mpo bakende kotika mboka ezanga baambulance, mboka ezanga baambulance, mboka ezanga nini, banini, ezanga bafeu ya brigade, banini, ezanga bacar ya intervention ya anti incendie na pays eza te. Mais mboka bozomonaki bato bazozika na bandako, bandako ezopela bamoto, mais bacar anti incendie ezali te. Comment imaginer? Mais baconseil bozotika maintenant, président akoti sur 500 jeep, bapesa bango badéputé. Bolimbisa bandeko, biloko ere bozopesa bango ndeye fièvre, motu pasi awa na hôpital awa, bakokanisa ngo soki corona, nzoka nde ya corona te, motu pasi. Mpo nini? Gouvernement ekomo rendre bato malade. Merci ya Alonda, Fabi Malonda, napesi mbote na Fabi Malonda mobimba, Rit Chondo, merci. Nasepeli mingi komona bino na lini boye. Nano bulaka mpo na mboka na nga. So todaye, todaye mpo na mboka na biso. So todaye mpo na mboka na biso. Papi photo so babotama baza déjà ba remplacer, ba bunda bitumba. Tokobunda kaka tina suka. Ti mboka ndenge ekozonga mpenza na état de droit et puis mboka ndenge ezonga mpenza comme il faut, ndenge esengeli ezala. Tokobunda, tokolemba te. Merci Fly, nasepeli, oza mpenza motema, ndeko na ngai. Ah, nasepeli mingi. Mbote mingi na Lamaro Didio, mbote nango wana eleki. Nasepeli makasi, nakobosana te mama mami Zael, mami Zael yayo mpango wana, nakobosana te mami Zael Motieju, mbote na yango oyo euti mpa ya ngai, ndeko na yo. Mbote na Ndimba Zao, ah, ya ngai ndeko ye wana mosusu, ye wana susu Ndimba Nzao ye wana, maître Nzao, nasepeli. Kolo masolo, mwana matete ya solo, mwana matete ya ntongo, nasepeli. Famille yango oyo, famille yango oyo vraiment. Donc la vie continue, tokobunda malembe malembe, Nzambe azwaka lokumu na nyonso. Napesi mbote na molonga na ngai, my beautiful wife Pelga Nkosi, yayo yango oyo la selle. Merci, mosala Nzambe ya solo, yayo yango oyo abwani ofola église, mama mabondeli abwani ofola église, azobunda malembe malembe, Nzambe na mawa na ye azokoki kopambola kwa. Mbote na Sino Tulomba e mama Eze. Bato balingaki ke bato balingaki nga nazala na poto, fo kolobaka, kotosaka baingrat te. So moto asungi yo, apesi yo coup de pouce, apesi yo loboko, fo olobaka tout le temps. Eza mamba soni te. So moto abeki so na poto, eza bénédiction, eza mamba soni te. Mingi balobaka te, mpo alobaka azomona yango soni. Ngai naa na force na nga, naa na effort perso. Hervé Scram, okoti na retard, mais okolandaka message. Dadi ye azobunda mpo na mboka. Tala mpenza mboka na mpenza état de droit ezonga. Baconseiller Félix babomi Félix, bakesomisa ye bajeep, bapesa badéputé na mboka. Ambulance eza te, bacar anti incendie eza te, bandako bato ezozika na bato na kati. Yango moto otelema boye ezopesa kanda nanga. Naloba te, nazalaki maloba koloba, mais koyoka biloko oyo, komona yango na miso boye, epesi kanda kaka bi te. Fo naloba, ça ne marche pas au pays. So tofanda nie boye, mboka na biso ezokende. La fois passée na Bandal, ndako eziki, garçon moko, garçon azwi mosala sika, vide classe, azwi mosala sika, banome na compagnie, akomo gagner un bon salaire, abali mwasi, baboti mwana na kati ya ndako na Bandal, na ndako azoluwe na Bandal. Jour yango, malchance, mama bokilo aye kotala bango, heure eleki, alali wana, bango 4 bazika na kati ya ndako. Film eza na YouTube, na ndeko na mwasi na ye na mwana baboti, akokisaki wani ye bapropre, basali anniversaire na mama bokilo akotala bango, bazika 4 na ndako na Bandale. Ndako ebandi kozika, leta bango baforce, milinga ebeti bango, car anti incendie ezali te. Babenga benga benga bango, batelefone ekangama. Ndeko moko azwa voiture na ya Bandale, atumba butu butu wana ti na ntongo ntongo wana, atumba ti na nini na Gombe. Akoma kuna boye, basi awa bacar tuni eza bacarburant te. Na Gombe baza nango soki 5, carburant eza te. C'est pas normal, mais pourquoi tokoloba te? Merci Rasking, nasepeli. Hervé Scram, moto pamba, Nzambe amona yo. Le grand bosseur, nzoto mike bokono te, ye wana moto amonaka molai koleka aigle ntina sa mai. Hervé Scram ya mona molai, motema ya Samanva Samantha, nasepeli. Patrick Chiba, merci. Tosola Rasking, merci beaucoup. Tozobuda mpona mboka na biso, toyokolakisa bilongi oyo te ya fo te, awa mabe oyo te, mais toyede mpo toloba mpona mboka na biso. Esa malamu mingi tobunda mpona biso tu, totelema, tolobelaka na baYouTube, toloba. Président Félix akoyoka, ata ayoki yango lelo te, après 4 5 jours mbela ekoma. Toloba mpona mboka na biso. So totiki boye mobulu, ozomona todayele awa te. Oyo balobaka eno, ngai nakufa na poto, erreur. Augustine Mariko i sista moto iko i sista moto, ndeko nanga mwasi automatique, je vous aime beaucoup. Na papa Costa ya bino yango oyo, ngai ndeko na bino yeyo. Tozobunda, tolobela kaka mboka, tolobela mboka mpona etira tout le monde. Tozobunda vraiment. Terranova Nzala Kanda i yokoswa moto ako kolera Congo. Si ça ne marche pas, okoswa motu mpona kanda, yokamela Nzala Kanda. Terra Nova, merci. Nasepeli ditu beto yaya, merci. Yango bika bika mpo na yo, nasepeli. Obunda mboka biso yo wana mpe oyo asungaka, asali koli, atinda Congo, apesaka mwa 3 4% esengo. C'est ditu bento, Nzambe apambola yo, ndeko na ngai. Souci kaka ya peuple congolais a se retrouver. Peuple azokufa na nzala, nasola typhoïde. Na kobosana te grand frère propre Brice Pangi, azo émerger siko na Kine na cadre business. Et mère Jani Pangi, mère Jani Pangi, Kolo Verchachi na Brice Pangi ya na ngai, grand frère propre, les bons conseillers, bato oyo bapush, oyo bapush papi photo na Bruce kitoko, inter photo kitoko. Yaya wana, ye wana so akutani kaka bapeti na ngai, bokeba, apesaka conseil ya 30 secondes, ekoti ya makasi, mais 30 secondes calme, akoloba su te, akoloba su te. Ata moto apusa pembeni na ye boye, kara ya Mpangi. Merci Vincent Bolenge ya binango oyo, Edo Edoxi ya binango oyo, Kolonof London ya binango oyo, Nicodème Zola, ndeko ya mutu. Bato bamikitisa bango wana, ata bamonaka biso na milie abi te. Oyo mpena ndeko na ngai, alingi yo, olingi oyo na eloko te, mais alingi yo kaka. Voyez, Nicodème Zola, merci. Ya Dozo Campo Bianco, merci. Tos'appeler vraiment très important. Napesi mbote na Thierry Mabuza et Laetitia babelge, Laetitia british belge na kati ya Belgique, na Thierry Mabuza. Ah, te elengi komona bino, nasepeli, nasepeli susu kopesa mbote mingi na Atlas Kiaka e mama Niclette. Nasepeli susu kopesa mbote na Mive John, kopesa mbote mingi na Mive John na mama Clément ya bino. Yango wana eleki, naza na bino elongo, toza na même esprit. Ale Sikiti, moninga nanga, naso nateki komona fo naseka mpo nayebi te. Kongo kutu totya Kongo mise à part, yo bino opesa bato esengo ntina kati Angleterre. Marie Tester toujours, bosalaka te. Nanosalaka live oyo mingi chaque semaine, nanokota deux fois, nasali live, nalobeli mpo na mboka. Mertin Sibu, grand combattant, mobundi na mboka, merci. Ya baka otika kaka ti mboka na ekoma libéré. Martin Sibu, noko melemele na madame, nasepeli ya bilango oyo, napesi no big up. Message oyo nazopesa oyo ekokomaka mbuta Félix, notre président, notre premier, le premier citoyen congolais, ayoka message oyo, aban nde tobaka aban na anglais, donc asuspendre baconseiller na ye tout, change baconseiller. Biso toluka grade te, ngai nakoki baconseiller te, naza mayele wana te ya kofanda pembeni na yo opesa conseil, mais nazolobela kaka mpona oyoka. Zwa baconseiller su, tia, longola baconseiller wana, bayebi eloko te, bazokosa yo. Osomela baministre, banani, badéputé, bacar, bajeep ya sika. Mboka oyo ezangi baambulance, ezangi bacar ya anti incendie, esalama te. Baghanéen na mboka oyo tozali boye, na minute tozoloba, Baghanéen, Baniger bazoseka biso, balandaka news, image ya bango bajeep, balakisi yango na Euro News, Baghanéen balandi yango, Euro News ya English, Baghanéen balandi yango, Basénégal bazoseka Bacongolais na ndenge basala. Mais est ce que mitu na bino Bacongolais esalaka bien? Soni okute na camarade moko aza ghanéen, azo sono, mais mboka na bino eza ndenge nini? Na place bosomba babiloko, bobongisa bopito nini, bajeep bopesa baministre, basala nango nini? Jeep ebomaka mutu. Ministre konomela masakale, soki wapi azongi boye akufi. Voyez, bosomba yango mpona intérêt ya peuple congolais. Kopesa ministre, kopesa député jeep, eza mpona intérêt ya peuple congolais? Non, je ne pense pas. Eza intérêt moko personnel mpo kende bopesi ye jeep, boye ede ye na carte, bopesi ye carte ya kokotisa bapétrole ofele, bobomi ye, bosungi ye te, bobomi ye. Voyez, naza awa na otu, donc nazoloba sikoyo. Voyez, naza na otu awa epai papa Kabila, Mzee Kabila ateka diamant ya Congo. Kabakata ya diamant eleki tete nanga na gaillard. Diamant na etekama na pas moins de, etekama sur combien de billions? Diamant etekama awa, bandeko, bamillion te, ona baka solo. Diamant etekama, diamant wana ezalaki monene koleka butu na nga. Tomona diamant ezalaki awa na ba 98, toya tofilma yango, video wana na koluka yango ezali, batémoin bazali, inter photo kitoko, Bruce témoin, mwasi na ye mama Bando Nsambo témoin. Natangi Alino Nkaka, ayoti kotika biso na période oyo mabe oyo. Alino Kaka akufi. René Lititio, il y a 5 ans passé, ati kokufa, il était là. Ndeko na biso Jenga. Djenga na Tottenham. Lui, s'il était là, tomona diamant na boye batia laser. Soki otie motu makasi, okati, soki otie diamant wana, okata na biteni misato na soin. Si ekosa ezalaki awa na O2, mpe na kosala live awa, O2 yango oyo. Donc diamant etekama awa, mais personne n'a parlé. Ekendaka Silas Radio, loba nango ndeko Léser, Silas Radio, personne n'a parlé. Esukaka ndenge wana. Diamant ekenda, Moza ateka diamant na su na combien de milliards? Mbongo wana eza wapi? Tala pa ye mboka ezokufa, tala pa ye mboka ezokufa. Mbongo wana eza wapi? Taka akufi, mbongo wana etika na babanki, na banki nini? Toza blei, etika na banki nini? Mpo bambongo wana ekosunga Congo. Lelo oyo makambo ebele etelema, basalaire ya bato baza impayé na bacompagnie, bamilliard so ekei. Diamant ezalaki awa na O2, naza na O2 yango oyo, naza na O2 na ntango wana ezalaki Millennium, babe yango Millennium 2000, Millennium 2000. Naza wana Millennium 2000. Mbongo wana eza wapi? Ekenda nana boma mbongo wana, nana azwa mbongo wana. Vous voyez, yango tozotelema, tobete, tozala biso boye mpona kolamusa mboka. Bayeba, ata président Félix ayeba ke diamant etekamaka awa. Diamant wana eleki motu na nga na monene, eza na forme ya diamant, eza na forme ya dikosi. Vous voyez, forme nango ezalaki mpe bizarre. On dirait zwa tête nanga, bakisa dikosi na nsima, ezobrille na ndenge moko kosangana te. C'était ici awa. Diamant wana ezalaki, batekaka plus de billion. Bakoma mpe diamant, bazwa eloko moko on dirait miroir, bakoma na miroir, bakoma mpenaki diamond, bakomi "Diamond from Congo", "Diamond from Congo". Batia yango na se wana. Donc ekutaki bambongo ebele. Wapi yango? Wapi yango? Mbongo wana eke wapi? Na poche ya nani? So na poche ya Kabila, ya petit na ya confiance Kabila. Mbongo wana fe bima, fe bima. Sikoyo ntango bokanga badéputé mosusu na bato mosusu, banini oyo ayibi boye million, oyo akimi na mbongo na Brazzaville, moyibi mosusu akimi na mbongo na Brazzaville, bakangi ye, mbongo wana ezonga? Point d'interrogation. Emonana te. Mais pourquoi mpe kokanga Kabila? Kokanga Kabila, Kabila kaka Kabila, kokanga ye mpe, bokangi ye mpe, bokangi ye mpe, bosambisi ye nde basambisi Zuma na Afrique du Sud. Zuma asambi parce qu'il a volé. Zuma asambi na Afrique du Sud, batiaka na batélévision tout, asambi pillage esamba na Afrique du Sud. Sikoyo eza mpo Zuma asambi. Maintenant, est ce na Congo moye Kabila asamba eza te? Mpo ye makasi maleka, mpo ye makasi maleka, un jour akoda ye te. Non, bokangi Kabila, asambi, ye mpe asambi, bosambisi ye na télévision, tomoni mpe. Boni kotuna ye mbongo eza wapi? Mbongo ya diamant bateka na Millennium awa, na Millennium awa, mbongo ya diamant etekama bamilliard. Mbongo ya diamant eza oyo tata na bino atekaka, soit disant tata na yo. Mbongo wana ezali wapi? Mbongo ya eloko songolo boye ekenda wapi? Mbongo otongi nango nini nini no wana, soki babengaka komo nini, ozwi mbongo wana wapi? Na salaire nini oyo otongeli? Ntina nakoyoka kombona te. Azwi mbongo wana wapi? Yo yaki Congo poche vide, na batele basoda seulement, ozali même pas na chemise, même pas costume. Mbongo otongeli, ozwi yango wapi? Biloko yango wana, biloko otelemela yango wana, biloko oyo tokanga bato ba 2 millions. Oh oui, tokanga bango, oui, bato ba 2 millions, ba 3 millions, bokanga, bakangama mpe. Mais ye mpe alakisa, ye mpe alakisa, azalaki président na Congo, alakisa atie mbongo wapi. Bamoyibi bakota kati na Congo ezali ebele, on ne tient pas compte. Balandaka bacompte moko bato mike mike, nayebi te soki quel genre ya laisser aller. Nani oyo ministre ya Kabila oyo, nani komi kimi mwana ya aboma munda boulevard, aboma trois personnes. Ah, le nom m'échappe, mon Dieu roi. Komi kimi, soki aye na koloba yango, auta ambiance na Bon Marché wana, auta ambiance na bacamarade na jeep na 5 heures du matin, retour azozonga nini epa na abeta bato likolo liboso ya Régie des Eaux. Histoire wana mingi bayebi yango, na YouTube ezali. Papa na azwa ye, donc kaka na butu wana, lobi na ntongo basomeli billet mbangu mbangu, Njili pa Belgique, bakimisa Belgique. Ale azongisi Congo, dossier nie tebi te nini kaka après. Mais tolobelaka yango, bakota cadre yango wana kotelemela bato kokanga mosusu bango wana kuna. Même si aza PPRD, on s'en fout du tout. Président Félix, bato kokanga bango, kanga bato mosusu, kokanga bango mpenza, bato kokanga bango wana, kotia bango courant na nzoto comme Mobutu il faisait, courant na nzoto. Voyez, mbongo ya diamant efo emonana, eza mbongo ebele. Idée kosomba bacar kopesa ministre feza bani, baministre batambola bacar na bango privé baza nango, mpo bacar baza nango mpe wana eza mbongo bapesaka bango. Bazwa bambongo na banki, bakofuta badefa bambongo na banki ya basomba mituka baza nango, batongeli baimmeuble na bango. Ça suffit pas vraiment. Oyo kutu oyo bazwi na banki, basombi bamituka, batongi baimmeuble, nani bazongisi te. Bozozwa su bajeep ya sika, bopesa bango susu awa. Oyo te awa nini, parlement babike no bajeep wana eza gratuit, bapesi bango mpona bacourse na présidence. Babe oyo te, bajeep wana bazozwa ezali ya crédit, bafuta mbongo. Tala confusion. Mboka ya ndenge nango wana, mboka ya ndenge nini oyo? Mboka ezotambola na confusion, tozoyeba te mboka eza dirigé comment. Kote balobi wana bajeep bazozwa eza ya crédit, bakofuta. Kote babi te, bajeep baopesa bango mpona transport. Confusion entre eux, confusion totale. Bandeko, natiki bino. Voyez, il est déjà 23h25, je suis obligé de rentrer chez moi. Naza makambo kosala mosusu na ndako boye. Nakosala tu en tout cas na nalobela susu lobi, peut-être lobi après demain nakoloba susu. Nakolembaka te. Nzambe apesaka voix oyo mpona koloba. Nzambe apesaka monoko oyo na voix oyo te mpona komela bamakuti te. Nameli bamakuti, navandi na kiti na baye mwa nini o maître en stella, na baye mwa stella ale pongi ale te. Waya genre na ngai te. Nakobimisaka pema oyo ti Nzambe akozwa pema yango. Pema ezali ya Nzambe. Nakobimisaka yango kolobela mpona Congo. Tona besoin mboka na ebonga, tozonga na mboka na biso. Awa na bapoto, racisme ezozonga, ekomi so makasi. Tomotambolaka na ndenge ya kebakeba. Azomonaka ye aza mokonzi, abangaka te. Ah, etali ye. Biso mosusu tokozonga na biso, mpo awa ezosimba nango suma te. Ozomona racisme eza egi, eza kotelema, esalaka lokola esalaka boye, ere moko ekiti, emati, mais cette fois-ci mpena etie boye ndenge fusée emataka, eza kotelema. To se préparer, nous devons nous préparer pour rentrer chez nous. J'ai toujours dit ça na baaudio na ngai, nalobaka yango. Tobongama, tozonga. Ntango bosomba baterrain, boboyi. Bosomba boye, bozoboya. Voye, bosomba baterrain, osomi terrain, ozotonga ndako no na 10 makuta, ozwi mwa 10 makuta, 200 ya ciment, 10 makuta, 200 ya ciment, 10 makuta, 200 ya ciment. Voye, ndeke atongaka ndako nde malembe malembe. Akendaka, akie place matiti ekauki, eyali, ayibi nde matiti, atie na monoko, ake nango, adepose, azongi, azwi 4 matiti, aye adepose. Omona ndako ya nini ya ndeke esalami. Pourquoi pas biso bacongolais? Tobunda de mwa terrain ekikole, mwa 1500, mwa 2000, terrain ekikole. Kinshasa ekobobendana, ekeleka bamaluku so bamikao banini. Kinshasa ezoleka, ezokende, Kinshasa ezokende. Tofanda kaka na basite te. Navanda lingua, navanda boye, non. Tosomba mabele, totonga, tokozonga, tozonga na mboka na biso. Racisme ezotelema makasi, lobi retenir te. Tozwi bana na biso, toke na biso. Ale, mindele, bozonga, bokende beta bakitchen mpo na bino moko. Bona ekoma bavan ya banini ya balivraison. Bino moko oyo boza baparesi, bolingaka bamisala wana te. Mindele alingaka misala oyo à travers ya kati, amemioli mokongo boye na kiti, avandi, azoseka. Tobongama, tosoka baterrain, totonga na fiske ntango bikoke. Otongi ata ndako na yo moko ya malemi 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 ya niveau moko to nde niveau kokoka yango na moke. Ozozwa salaire, kokoka yango. Olobi soki esimbi nango te, zwa bana, kanga bisakale, ndolo yendi, toke na biso, toke na biso. Oui, tokovanda na poto te, tozodelawa te. Awa mito ezobeta, mito ezocraquer. Tokende mboka na biso, tufutukisa kweto, tokende na biso. Mokili se ebebi après coronavirus, makambo ekomi mbutu mbutu. Omona likambo oyo mondele asalaka boye, akomosala boye. Racisme etelemi, racisme eza kotelema. So bozokemaka yango te, bokende na niveau baparke, bamwana na parke, etika ye alanda bana mindele. Yo kaka bana mindele baretire bana bango, nonononononono, baretire bana bango. Abi oyo kobo oyo mbango atiki mwana ya mbango, apesa bana so corona. To comprendre, non? Bato atake noir na parc. Moi je vis, tala mbwana, tala face nga moto mosusu akimaki ngabi o so atake garçon avide, peut-être nga na deuxième tout le mwisi azaza ngabi yaya potela masolo na yo na mbwana oyo. Nakima, ozomona nakimi. Donc nous devons nous préparer, this is the time. YouTube na nga ezali Papi Photo, mosusu ezali KLN TV. Eza nango ya mbongo te, nasalaka na mbongo na YouTube te. Nasalaka YouTube na nga, YouTube na nga eza na même pas un pi na kati. Yawe témoin. Merci. Tosala koma Nzambe liboso mpona koloba bosolo. Merci beaucoup bandeko, nazotika bino. Nzambe amona atika bino te, apesa bino makanisi ya sika, alongola bino makanisi oyo ezalaki, makanisi oyo ezalaki archaïque, oyo kala, makanisi oyo ezofreinaka makambo nyonso koelongwa. Bokotisa makanisi ya sika, bandeko na ngai. Na impose bino te, naza ndeko na bino, naza leki na bino, naza yaya na bino. Moi, je n'impose à personne, mais nazoloba kaka oyo nazoloba. One day, one day, mosu aloba: "Ah, ce type yango azalaki prophète de qui?"